Mbote mingi balanzi émission lisolo ya Congo tozokoba na émission na bino na banda etikali biso quelques chapitres pour aussi ça et sujet ya corps ya Lemera pour surtout les cas tolobela ki lisolo ya docteur Denis Mukwege oyo azali azosala objet ya menace de mort puis bato oyo bazo menacer site oyebi bango baza bien identifié et ba congolais pe belé pe si ba komi batomboki na ba réseaux sociaux na ba mikili ya poto kino pe na République démocratique du Congo ba scientifique pe ba vandi kimiate ba activiste ya droit de l'homme ba comme pe déjà kolobelango toza ko li a été ba disposition nyonso sécuritaire au mokonzi ya mboka tipo na Docteur Denis Mukwege obiso somisani kobenga ye prix Nobel de la paix était nzamba kosunga moto wana kozala toujours en vie pe ya continuer musala na ye elongo bani ndenge bomesani kaka professeur José Adolphe Voto consultant permanent et émission oyo otobandaki na ye lisolo pe tozoko bana na poko lelo toza susuna elongo na ye. Bonsoir professeur Peboyi madame na émission lelo. Mbote ndeko Laetitia Louvezo. Bonjour. Kimia zote za malade. Semaine les malade. Ça va. Ozoko baba na kokoma je pense. Toza kokoba pona Congo, tolingi Congo mingi, toza kokoba kokoma, toza kokoba ko réfléchir pe kotanga pona Congo poto e bamboka na biso malamu. Ipse bisona ozoka bolandenge nini molakisi okilaka oza professeur d'université ozotangisa bana poto ozokoma ezekarano nini mosala ya molakisi ezalaka misala mibale kotanga na kokoma esala suka mosala oka yango wana sekondo pe kotanga mingi pe kokoma mingi sikoyo olakaki biso peke non balivre makomi nyonso ozobeta na itandike ekokoma pe babuku. Est-ce que le projet est comme déjà en cours to ezakara na makanisi na projet ezali kokoma livre pour na biso ba teyi na balakisi eza eloko moke sikoyo likambo ezali nde ata kokomi bato boni bakotanga yango na etindi biso topusa na kapembe na bino po bino mongongo na bino koma musika po toza problème na mboka na biso zake bato belé batangi bien te bato belé batangi te poko sezali pona bana na biso bilenge belé baza kotanga bien te pe et même bato batanga classe basa classe pour atuzwa beaucoup atanga za la kamwa passe donc toza ko ça la confiance pour to koma beaucoup pour na ba génération future pe pour histoire na biso za la déformité pour histoire le côté za mingi ou soit le côté mingi za mingi biso tango to koli na mboka oyo to tanga to mboka nga na tangi na esti à l'époque na classe na biso esti ezalaki école ya CPG. Comment il fait biso tanga na ba Camerounais na ba Brazzavillois na ba Rwandais na ba Burundais parce que ezalaki école ya région mais mingi mona bandeko ya bamboka bapaya TFC na bango mémoire na bango doctorat na bango ezalaka sur Congo siko eloko bakoma mingi ya lokuta ba thèse ya lokuta po bayebi ke ekotikala pe sima histoire de ko changer biso dans lobby ba changer ka histoire te biso pe to kokoma biso pe to koloba professeur ali bango pe ba kokoma bango pe ba koloba ndenge moko apre bande émission ba ipona bolingo Congo ovanda kimia te akoloba pe akokoma poso eleki tolobela ki actualité ezalaki oyo epesaki biso nzela ya kolobela docteur Mukwege oyo azalaki objet mpe ezokoba kaka na batina tozwi na solution ya likambo wana ya docteur Mukwege te azosala objet ya menace de mort mpe bato oyo bazoningisa ye kote wana toyebi bango mpe deja mpe bato ebele bakongole ebele bipai nyonso bapanzai na mokili tozomona wana bareseaux sociaux bazoloba bazomettre en garde mpona sécurité ya docteur Mukwege lelo tozocontinue mpo tolobaki kolobela moto wana kolobela activiste wana ya droit de l'homme prix Nobel de la paix ezali émission moko te donc eza bémission fo tosala ata ebele kokozala biso ata émission lisolo ya Congo ebadeli ti suka na yango mais
professeur a résumer biso ndambu tozolokota ndambu poto yeba ko expliquer bino ata na mokuse oyo ezali docteur Denis Mukwege. Professeur tosukaki na akendaki ba viol a constaté que non basi oyo baza koya na hôpital ya Panzi baza objet ya viol makambo ebele amoni ke ekomaki mingi akomi koluka bavoisin moyen po voi na ye mongongo na ye eyokana partout ntina na lisungi ya mwasi oyo américaine oyo akutanaki na oyo epe ye mpe azalaki victime ya viol epai ya tata na ye basali baassociation baoyo nyonso bavandaki kimia mpe bakomi kodenonce si akomaki na tribune ya Nations Unies oyo kolobela makambo ya viol eza koleka na Congo. Émission ya poso elekaki na bandi tosukaki wana so na opesa au moins 2 minutes eza po o résumer biso moke to na lobi moke na peso ka ata to peso ata 5 minutes mais 5 minutes à 5 minutes pour to continuer na nini na ba point mosusu oyo ezo concerner kaka docteur Mukwege na basi professeur. Au salut résumé à Malamu, donc Mukwege tango bitumba esili guerre ya Afdel azongi na Bukavu pour moi azongi na les mers eza pillé eza détruit azongi na Bukavu abandeli mosala na ye comme aza gynécologue abandeli mosala na ye asengi dispensaire abandi kobongisa na lisungi abaninga na ye afungoli hôpital et malheureusement aye ko constater que mingi baka oyo ya basi oyo baza koya eza baka ya viol liboso bana okanisa ke eza nango viol ezalaka nango po bitumba mboka mpe kota ye bitumba basoda ya wili baza nano mais azomona ke eza kokoba mpe eza kongala alors amoni ke eza na programme moko eza na pratique moko mpona koviole basi abi oyo eza so likamba niveau na nga te so natikali kaka awa na kosilisa mpe kosoye basi oyo nyonso te mpe ekokoba na kosoya mpo expérience mosusu osali ke asoye mwasi azongi baviole mwasi azwi zeli baviole mwasi ayeboti mwana ya viole mwana sokomi na Panzi omona bana ebele neti parc d'enfant bana na kati hôpital bana ya viole sikoyo omona mwana ya viole akoli akomi mwa ba 7-8 ans azongi na famille ba violé lisusu mwana wana. C'est des choses qu'il a vécues. Mais finalement alube oyo omoni mutango nzambe heureusement kaza pasteur po makambo aza ko vivre oyo aza ko mona na bomotu boye eza somo eza traumatisant. Alors yangwana azui option ya kobelela pour tant mosusu secours ekouta ailleurs. Alors abandi ko tambola yangwana bato bazoloba ndenge nini makambo kalibanda po même biso moko na kati ya Congo awa makambo oyo moi makambo soko na mboka na biso makambo leki nango tellement pe to mona mingi on bato bakangi monoko normal ne ba bomeli biso bana classe bana école primaire ba bomeli biso bana 4 mais au moins que ba Congo ba fadi na bango mopaya aye afani na Kinshasa aza ko finga biso bato biso akufa mais mutakoloba to fani na biso pe donc to koma na niveau moko boye to koma na résilience moko oyo eza anormal. Heureusement que eza na bato mosusu pe nzambe asala kotia bango na motema aza parmi bato wana ndenge abandi kotambola na mokili mobimba mpona kobelela parti ya wana nde abandi kozwa lisungi mpo akomisa hôpital monene d'une part bandeko mosusu pe asala akoma équipe mobimba baza kosalisa ye mindele badocteur ya mindele baza koya bajeune médecin congolais mpe baza koza forme akoma non seulement activiste des droits de l'homme, mais akoma toute une école scientifique koformaka bamédecin sika koéquipe bango kotambolaka partout baza baitinérances mpona koluka basi wana mpe ezaka basi te na mibali mpe baza koviole bango po eloko wana ya koviole basi eza
eza te ke baza kovioler basi mpona posa ya basi te, eza kovioler basi mpona kosala mabe. Viol baza koservi yango lokola arme de guerre. Ole baboma moto na mandoki bapréféré bautiliser viol, bapréféré bautiliser arme blanche. Yango wana aza kombelela eza na dimension mibale tolobaki yango. Ya liboso eza par rapport na mindele, parce que tolobaki yango au début que non kokoti na mama ya likambo te na iseko kaka o expliquer ozonga mwasi. Donc la question on a tolobaki yango donc azui option aboy kokanga monoko a préféré abelela place au père aza kozwa risque ebele yango na po ba auteur eloko ezosalema nini okomona po bato basala biloko wana bato mandoki basoda barebele to même basoda ya gouvernement okomona basoda baye bakoti na mboka moko baviole basi ta mosu elongi yako polele po baza baroi eza te ko bakangi elongi te bakangulu te baviole mwasi batei oyebi mpe moto yango. Malheureusement okoyoka moto yango akenda mais 2-3 ans après affecté moto wana soda wana kaka na place oyo aviola bato ozomona pasi ya bandeko na biso ya basi. Donc moto aviola yo akenda 2-3 ans après azongi akomi commandant omonaka ye tamoso ayebi ne pe kutu te mais bato bareconnaître babungulu na bango yango wana baza kotia mécanisme mpona accompagnement mpo ndenge nini baluka ke basalisa bandeko wana. Merci mingi professeur wanozoni mwa nsima mpo bato bayeba kocomprendre. Docteur Denis Mukwege abeleli batoliki ete Nations Unies mpe eyokaki mpo tomona ebi mwa madisungi ekoma mpe koya na hôpital wana mpe ya Panzi batikaki ye mpe moko te afungwa horizo ebele efungwamaki. Yo ozali molakisi explike biso na baviole wana na este wana ezosalema mpona viole na este ezosalema eza tout un programme. Ne nalobi awa bato basoda baza koviole basi te mpona posa ya nzoto, baza koviole basi mpona nko. Eza toute une politique ya guerre o basali yango. Baza koviole eza na situation mibale. Situation liboso eza kosalema na Kivu mobimba na territoire wana. Problème eza ke malheur ya contre na biso ezali minéré. Alors bato makasi ya mokili oyo ba grande puissance tolobaki awa ke na makambo alemela ke euti na mindele bazwi décision olie bacollaborer na Congo mpo baya kozwa minéré batoteka tokabola mbongo bapréféré bapiller mpe bazwi comme basous-traitant bapays voisin. Alors ntango baza kosala likambo wana bana mikende baza kotimola or mpe balingi territoire wana ya Kivu etikala aka mobulu pour permettre bapillage wana. Sikoyo na kati wana en dehors ya crime économique tolobaki ke visée expansionniste ezali. Visée expansionniste c'est-à-dire que pays voisins na biso balingi bazwa mabele. Alors mpona kozwa mabele esengeli dégager bato. Crime économique bamususu bazoya dégager bato na mboka po exploiter minéré. Omoni makambo ndenge esalaki na Kamina Sampo tokai pe ke ezali makambo ya diamant. Quand bamoni ke place oyo moi diamant ezali tout ça bameni méthode wana ya Kivu kuna na Kasai ekoma butumba ekoma masasi babeta comme ça tango bato bakokima dégager ekomi carrière ya liboso yango wana. Ya mibale eza mpona kopangisa eza terrorisme
ailleurs bato basalaka terrorisme na masasi sikoyo basepeli basala terrorisme mpona kosilisa biso bomoto. C'est-à-dire que basali eloko ke boyoka somo mbala moko bomoto esila bino bokende makasi kutwa po ebi makambo ba viol tango ba violer mwasi ya moto na présence mobile asili makasi kutwa nzoto esili. Donc basilisa bato ba déstabiliser ba famille. Pour ça balobi la famille c'est la cellule de base de la société, c'est le noyau de la société. Tango ba famille est déstabilisée, bana ba moni ba violer maman na bango na présence, bana wana ba kei moi je suis comprendre na maman kota le longa maman exacte bana ba kei famille epanzani papa atikali place mosusu pona nini ba bato ba lemba nzoto ba dégager batika ba territoire petango bazokende boye bato mosusu bapaya baya koza mabele wana raison essentielle ya wana. Donc ezali comme moko eza grave tango na ba village pour ça ba village ma village vie sociale eza ko s'organiser autour ya chef coutumier pour moi makama mingi ba chef coutumier ne baza ba victime soit ba bomi chef coutumier soit ba violer mwasi na ye soit ba violer même mibali pour na ko traumatiser bato pour bayoka somo basila makasi na nzoto bakende pe batika mabele libre tanyo sowana zolika na mitunaka bakoyi kotia ba base militaire bakote kuna te ya base bitumba ebele wana eza kosala mako ete kimisonga eloko eza wa eza peka complicité ya bakonzi na biso ya bakouvoir eza en place yango wana na lobi awa base makambo nyonso oyo kombo nango lemera ebandela makambo oyo nyonso ntango tozobaluka awa eza kaka lemera accord de lemera petit lelo Congo toza géré na accord de lemera Congo toza géré na accord de lemera lelo ta wazo menacer Mukwege na nani na James Kabarebe. Donc bato oyo basala projet wana ti lelo bazali ti lelo bango nde basimbi pouvoir na Congo pratiquement bango nde baza na armée so tali armée na biso bango nde baza bakonzi les mêmes personnes qui ont armé la Bissobossé, mais que ce sont les mêmes commandants qui ont combattu pendant l'AFDEL, qui ont combattu pendant le RCD. Ce sont eux qui sont à la commande de l'armée pour la plupart aujourd'hui. Bango ne bazana mandoki. Yoko senga bango, bazo nga lisukotia kimia na place au bazaki déjà mêlé na makambouane. Yango na bazak olingate que tribunal pénal international à Congo et Salema. Pour ba kombo ya bato ezali ba enquête ezali ba rapport ezali là sur makambo comme les biso compliqué yango wana. Docteur Nebemata, docteur Olimbisi, professeur Voto, émission où tu connais qui peut prise en charge de la victime. On a que biso nenge aide médicale à l'hôpital ya Panzi. On explique que biso nenge bazoko zwa bango ya prise en charge médicale, économique. Mais nous mettons c'était la maman ya likambo le côté ya prise en charge juridique. Oh le commis et zolukela commis kolukela docteur Mukwege liwa. Pour assurer que non prise en charge comme ezala juridique la création à tribunal le commis le lot il faut docteur Mukwege aleka. Yo aussi professeur, aux appels activistes, il y a droit de l'homme. Le bel absolu côté où on a la prise en charge juridique. Dans le lobaki que tango viol et salemi problème est belé, est multidimensionnel. Les a qu'au soigner, moi c'est un hôpital, qu'au tongaye des places à Pasuka qui tout ça parce que viol et salemi l'andenge à mabé. Au moins on a mususu tango mususu ya kokuta na nzoto te. Bazui mwasi bapanze makolo baza kotumba pa plastique ba otangisa na kati nzoto ya mwasi ba makambo ya ndengo koko s'imaginer te ko sala batu mabe. Alors prise en charge wana liboso dans le bail que eza na moto za expérience ya makamba viol na mokili o lokola Mukwege azate
parce que amona ndenge na ndenge asoya ndenge na ndenge ami a développer ndenge na ndenge okomona chaque cas ya viol ya moi c'est pesa epé mayele tokolobela peut-être comme sous yango ndenge babengaka docteur wana azaka docteur amonganga te aza docteur à thèse a défendre thèse na université ya Louvain si makambo wana ya viol ba pesa docteur aza professeur d'université lelo pour makambo wana ya gynécologie na ba viol. Alors a développé mécanisme pour la prise en charge avec un rôle le modèle de Panzi. Le modèle de Panzi c'est-à-dire que les gens Panzi a coquille à expérimenter le qu'on appelle à linguistique à présenter on a monde que place nous sous les alliés parce que ça quand a Congo te d'autres la ndenge biso tout ça la capone à comprendre la charge ba malade na biso. Voilà le bosso et ça volet médical. Kotonga moi si ko pesa baki si donc santé physique naie et zonga. Mais déjà ndenge à vivre viol wana ezaka aza déjà moi ça a traumatisé. A commis la somo, a siliposé à mibali, a commis ko banga, a commis ko s'enfermer à l'obakali sous-souté. Alors il faut un accompagnement psychologique. Dans l'hôpital à Panzi, ce qu'on écoute à un médecin, on écoute à un médecin, on écoute à un psychologue. Basina mibali, yekola classe wana, comment consoler là, qu'on remonter mon moral, qu'on peut essayer encore espoir, parce que moussous prêt à se suicider parce que c'est toute ta vie qui s'effondre. Alors il faut un accompagnement psychologique, par exemple un spécialiste wana, dans la clinique psychologique pour na ko zongisa la bana basi wana makanisi ya malamu balongo baza encore espoir ya vie. Voilà mon sous-césar socio-économique dans réinsertion sociale. Autant que soigner moi la moi si pour elo coming ezalaka quand on a médecin te ba en fistule, c'est-à-dire que nous autres il y a moi si na nzela ya oyo salité bimaka et parce que écoutani. Donc moi si aba aza kolomba solo tango yoso. Alors il faut qu'on soigne pour solo wana si là donc yemoko déjà a commis complexé aza sur la poste a mis ngakali sous té ça faut accompagner. Donc, mais après, il faut ce qui soit physique et sili. Ce qui est normal, abandi siko ko espérer, abandi ko seka, abandi ko kangasuki, abandi ko bokisanzoto, abandi ko moi abandi ko zonga, à côté d'un hôpital té. Hôpital batumsu bazo ya il faut ba obaza babiki ba kende batikela baninga mbetu. To ba ya kaka. Alors, il faut se accompagner, moi si wana, basi wana, pour ba se prendre en charge. Pour généralement ba abandonner. On va la kimie atiki même ma famille ba bokilo ba soins sont gratuits gratuit yangwana il faut à lukambongo pour baza batona en charge il faut sikoyo ko pesa moi certain makoki ba mususu pour na panzi sikoyo bomoni déjà na ba village bana basi mingi batanga na bango te kuna pe ba compagnie za la kate musala za la kate alors faut pour l'accès pour moi musala ndenge bazawana ta bazo ba kisi ba mususu bazo ekola comment ko tonga comment ko sala moi ko fabriquer moi eloko à partir ba ko tricot ko sala moi ba jus ko sala biloko mikeni kepo tango hôpital esili ta bazo zonga lokola ba bwa kisi lokola famille et bwa ki le coup la mobile à boaki il faut amener en charge. Alors accompagnement dans ça les magasins vraiment ils ont fait ça résultat malamu basi mususu kutu ba koma penza donc à s'épanouir ba tonga banda kona bango ba ko ça mombongo pour à aluka kobika. Alors voilà ami mais eza volet juridique nenge to baki a que tant mususu ba buro ba kerita mususu ba zongi akomina azala kana epe soda azala anepe na armée asala ape musala ayebani na epe ba mona kapé. Alors moi si azala somo ya moto a violai azape impuissante akobandela ndengeni moto ngo atana mandoki. Alors yangwana baté clinique juridique wana ba avocat bazawana hôpital ezana ba avocat le projet ezana ba avocat pour na ko conseiller ba victime à viol pe pour na ko accompagner bango pour bazonga na droit na bango ba accompagner bango na justice eza ko salema
na matata, hein, na matata, mais quand même. Ce qui va établir que Moutouangwa Yebani, tout ça, Bafundi, Bakeko Samba, moi ça a témoigné, et puis Basali, jugement, quelques condamnations, ça mais mingi, ils appellent ça matata, ils appellent ça Pokoso. Mais voilà, c'est justement parce que ils ont autant de la malamouté. Ils ont autant de la malamouté, ils ont compris ça va résultater, et ils ont joué les autres bandes de la caca. Et on dirait que nous sommes dans le système Lemera. Le Congo, depuis 25 ans, fonctionne dans le système Lemera. Alors, la conséquence est la réalité est Zawana. Les Camboya, Kobomba, Tepe, Yakouanga, parce que réalité Zawana. Et comme tout dans le système Lemera, donc, les décideurs, dans le système Lemera, ils ont intérêt pour Makambouana, et Tambola, la justice et ça, tout ça. Il y a tant que nous avons dit bonne foi, pensa, il y a gouvernement, il y a la justice congolaise. Et la justice congolaise est athée. Pour au sambisa ko kanga ba auteur peu ko sambisa bango et moi ko bele la que bata tribunal international pénal pour le Congo ezamba la libosoté bambo ke belé Rwanda est connaît le problème ya ba génocide awa bata tribunal TPIR tribunal international pour le Rwanda la tribunal d'Arusha ba Yougoslavie bata tribunal mais biso dégâts et l'équipe bambo kawana nyoso Makambo le Kina Congo awa et Corina Rwanda Rwanda bazolo basoki 800 000 morts biso awa toza des millions de morts et puis Makambo viol est documenté Makambo le Kina Congo et l'équipe Yougoslavie et l'équipe partout où viol les salles mais l'équipe partout guerre et salema mais bato et la gouvernement congolais et la communauté internationale bazo sala neti baomonate bao sala neti makambo eza gravité yango wana azo continuer kombele la parce que amitia sala wana alata yango ke nakoko kanga mu côté avant de la danger pour le tribunal yango ezopesa kobangi mpona nini ntango tolobaki yango awa na kati ya baémission elekaki ntango bitumba ebandi na Congo MONUSCO ayaka awa depuis 99 MONUSCO aya awa ayaka comme observateur alors bamakambo ebele oyo esalema na Congo awa MONUSCO aza témoin amona yango alors kaka na baluti wana ndenge ezaka mokube moko te hein donc mokube aza moko te comme activiste des droits de l'homme na Congo bato ebele basalaka mosala eza bitumba moko collective alors na pression ya baactiviste des droits de l'homme na bassociation même eza mpe na mindele ya moto na malamu bazali oyo basalisaka biso oyo badenusa makambo wana bassociation ya bamindele ebele bassociation ebele te Human Rights Watch bassociation mingi bayaka kotia monoko me makambo ezoleka na Congo eza normal te basalaka barapport tout ça alors et pour ça que sikoyo Nations Unies pour a ouvrir enquête pour na massacre mingi esalema na Congo alors basala ba enquête babenga yango rapport mapping basala enquête wana eza documenté, identifié, je crois, de 2003 à 2013, sur 10 ans. Quand à 10 ans, on a identifié plus de 600 cas de massacre. Massacre, on a 4 ans, les a, Koboma Bato, les a, puis viol, les a, mambébélé. Les a détaillé. Rapport, les a beaucoup moins, les a. C'est quoi, rapport, on a, pression, l'équipe, on a, quand on a, déjà, ce cabaret, mais on a, la wana. Bazana ba lobby ba contact na ba Nations Unies te rapport na bo publier en côté rapport na za lokuta bo publier te tile le oyo Nations Unies bazongi sima bazui rapport ba tina tiroir rapport na ezo tanga même kombo ya bato
mais na makasi ya activiste des droits de l'homme bazwa ba rapport wana bazwa ba muso ba publier sur internet sikoyo il faut rapport wana ba bendango na tiroir ba tiango na mesa ba salela yango batuna baboma bato na mwenga baboma bato na kasika batanga kombo ya commandable batanga koma bato boy muto na azawabi likamba benga bango batuna bango ba établir ba responsabilité ce qui est établi que mutu aboma mutu aviola mutu sala boy ba condamner bango po tokena hypocrisie tokena kolobaka ke totika to ka kimia to ka kimia ti le 25 ans kimia exact wana donc rapport wana ezali eza base du travail pe eza ka une partie parce que celui qu'on a 2013 ti le lo le sous 7 ans o esalemi na 7 ans oyo j'espère que bazo continuer comme ça ba rapport donc aya wana mukwege aza ko kangama na rapport wana aza ko senga bo bimisa rapport wana bo tanga yango bo tia tribunal bazuzi ba fanda tribunal ezala ka ba congolais parce que problème eza nini jusque là ba tribunaux ya Congo nde eza ko landela bato o makambo ndenge tolobi awa nde au moins nde tolobaki na ba émission lekaki guerre ya Congo eza ka ba congolais te tobaki awa au moins plus de 20 pays ba ya awa bon James Kabarebe azalaka commandant na Congo awa aboma bato basoda na ye ba viola bato soki boko sambisa ye ya za Rwanda fa na Kigali justice ya Congo ko benga ye comment boko zaye wapi boko na pouvoir nini ko bobelisa James Kabarebe aya et on ko bazoba bo tia tribunal pénal international ko la eza ko couvrir monde akozala makoki ya ko benga bato pe bato baya tobite ke ezala ka bapaya ezala pe na basuba bajuzi ya Congo na bajuzi ya bapaya basangana po babenga bato oyo baza responsable oyo baya na Congo baboma baviola basala makambo bapia batuna bango voilà c'est un peu ça la démarche na kobelela kawana na makambo wana évidemment bato baza responsable ya ba dégâts wana na ba viol wana ya ba koboma bato na kopier biloko ya Congo bako se pelater c'est un témoin gênant il fait trop de bruit alors depuis abanda musala wana ya kobelela azui ba problème ebele ata problème ebele ba menace ebele déjà ndenge na lobaki awa mokola liboso kaka oyo akima lemera oyo abima na lemera o ba afdel bakota lemera ba beta blues na ye masasi na ndako na ye blues ya pamba ba tobola ngoma mpona kolobaka soko ozalaka zomo eloko wana déjà eza message manene mais lokola pe aza mutu na nzambe aza na moral atuka soza neti biso boye na kenanga aza na mbongo mukweka aza na mbongo mukweka tanga na poto aza ba camarade na poto mbale bele bayebisa yaka kofanda na yo awa alobi na kofanda na poto te na kofanda pe na Kinshasa te na kofanda kaka na Bukavu ndako na ye eza na Bukavu lokola pe aza na ndako te moya fana na ndako na eza te akoma kofanda na hôpital eloko mibale na 2012 pona ni akoma fana na hôpital lelo na 2012 azali na ndako na ye afani na ndako na bana na ye mwasi na bana na ye abimi otambola azongi na ndako na ye na jeep na ye la jeep ba médecin wana ba land crise ba médecin wana azongi nzokande banguna bakoti na lopango basoda bakoti na lopango tango akoti boye nzokande basoda basiba yaki déjà avant bakangi sentinelle bakoti na lopango tango ya koti na mutuka bafungoleli porte akoti na mutu akota na lopango boye bakangi porte basoda babimi babandi komenace ye babotoli ye kontaka mutuka moko akoti na volant mpona kodemare mpo bakende bayaki koboma ye mpo ntango bakobete masasi bapumbuki na mutuka bakei sikoyo sentinelle aza pembeni na ye na sentinelle bango mibale batelemi ndenge baza komenace bango sikoyo soda wana tomboli munduki mpona kobeta ntango abeta boye nzambe kaka soki alingaki esala nini sentinelle atelemi liboso ya mukwege masasi ebeti sentinelle bango nyonso bakwei na mabele basoda wana bazalaki sur ke akufi
bazumotuka bakimi tango bazobwela na wana bato bana quartier bayoki makelele babandi koya basoda bangi ke ekoma ingérable bato bakoma ebele ekoma difficile mpona kogere bakimi bakei batala boye sentinelle akufi Mukwege azwi eloko te donc aza mutu oyo ayoka solo ya liwa asa ayoka solo ya liwa c'est-à-dire que tango ba James Kabarebe baza ko menacer ye wana eza sérieux tango esala biso motema pasi ke ata balobiso komoni ndoki belela gouvernement congolais ko belela te kako lo bakena ko batela Mukwege mais sur le plan diplomatique il faut pas belela balobake James Kabarebe toyoki yo oyo kokwela Mukwege yo mtu aza responsable basali communiqué batini na Nations Unies ba saisir monde mumbake Rwanda eza ko menacer Mukwege eza makama ko bomba te interview ezali ona nini ba cause na biso baza ko kanga munoko eyo bani yango na zo bake tozaka na système lemera yango na tango esali boye azali traumatisé akimi ake na Belgique azaki réfugié na Belgique tango azali réfugié na Belgique na sima awa mutu abandaki kosalisa bato mutu abandaki kosoigner basi mutu abandaki kosalisa bato kopesa mwa mbongo moke basi wana bavivre ekomaki pasi basi ya Bukavu basi ya Kivu na mboka moko babenga yango eza na île so eza na lac Kivu île babenga yango île Idjwi eza île moko touristique basi wana basi ya mboka ba villageoise ba kataka bilanga ba kongola biloko na bango ya bilanga ba anana balobi papa Mukwege zonga soki mbongo kozonga ezate biso topesi banana na biso topesi bandunda na biso toteka yango bafutela yo billet bazonga tango ayoki likambo wana motema epasuki ye alobi je peux pas rester en Belgique yango azwa avion azonga na Bukavu afanda lisusu donc tango aye kozonga boye MONUSCO pe babangi bapesi bato bakomaki kobatela ye ba MONUSCO bando ofanda na hôpital moyeso bafanda na ndako nete yango omoni lisolo kofanda na hôpital yango apesi mwa pavillon mo na hôpital afandaka wana akatisi ake asali mosala na bureau na ye azongi afanda comme donc aka na périmètre ya hôpital wana yango soki lelo oyo ba James Kabarebe bakomi komenase ye lelo oyo ambassadeur ya Rwanda na Congo bakomi kosekaseka biso eza kosala vraiment motema pasi bana sosike na moke mais na banza oyo etikali kosilisa émission ya Dr Mukwege na numéro ezali koya ngai nazalaki na soif na yeba destin croisé wana eza wapi ya Dr Mukwege na mzee Laurent Désiré Kabila tango nazoloba destin croisé Laurent Désiré Kabila Dr Mukwege ya libuso Laurent Désiré Kabila na Dr Mukwege eza ba haute personnalité au ba marqué histoire à Congo depuis les 25 ans depuis 1996 tilelo ba congolais oyo ba yebani oyo ba sali histoire à Congo ya makasi eza ba omi balé wana la mibale place oyo histoire na bango ebandi eza lemera Laurent Désiré Kabila ya solo azalaki kobunda na Mobutu tout ça mais ayebanaki monde mobimba te ayebanaki akomaki pe président te place oyo histoire na ye ebandi eza accord de lemera nde esali ke Laurent Désiré Kabila akoma mokonzi na Kinshasa pe ayebana Mukwege alaki na ye médecin afandaki na lemera kuna ayebanaki te place oyo histoire ya Mukwege ebandi pour lelo ayebana akoba prix Nobel de la paix akoma na ba menace tout ça akoma kopesa discours na Nations Unies mokili mbeye baye eza lemera yango nazolo bake destin eza lokola na bandaki émission moko mosusu awa na baki makambo ke eza na mwa loboko ya Nzambe eza sima makambo yango destin eza makambo ya Nzambe ndenge Nzambe amemaka biso donc Nzambe alingaki ke bato wana mibale baleka pa lemera mpona nga lemera eza important mingi tout ce que nous vivons aujourd'hui fondement nango eza lemera place oyo soki lelo Mukwege akoma mutu ayebana amarka histoire ya Congo eza lemera
totondi professeur Nabandi Tosuki Awolo. Merci. Cela Mukwege zali eza pour continuer pour tosilisa numéro nyonso Mukwege Nabandi nzamba ko suloka mabondeli ya bakongolais nyonso Mukwege ozala toujours en vie et ba disposition oyo ya bato mokili na nzela ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo batieli prix Nobel de la paix na bandi na lisungi ya nzambe ekosala Dr Mukwege akozala toujours en vie. Merci beaucoup professeur. Merci. Soki awa na lisolo Mukwege esilili. Merci mingi. On sait que les Congolais vont s'embêter pour le docteur Nabiso. Aza toujours en vie to ko bala lisolo puis akoba susu kosunga basi surtout beaucoup plus na est de la République démocratique du Congo émission et silile kona lelo et sili numéro oyo mais accord ya lemira na to silisi amodi les abongo Nous avons comment tokutani poso ezali koya na numéro mususu kaka ya accord ya lemira maître lobela si je mususu docteur Mukwege et vous allez suite et fin on peut l'appeler comme ça suite et fin ya docteur Mukwege na poso ezali koya kimia ya polo mabuto mabini au revoir.